Le ministre Constant Mutamba, toyebi ke après kotiela ye poison, akendaki bongo na Cuba ko se faire soigner. Sika boye azongi na mboka engumba Kinshasa. Ntango azongi, bomonaki komasi bayambaki ye lokola roi, ndenge balobaka. Kasi est-ce que c'est vrai ke après kozonga na ye, alibéré lisusu 1000 prisonniers? Yango tokosola awa na émission ya lelo. Les mots me manquent pour vous exprimer ma gratitude. L'attaque était brutale. L'attaque était sauvage. L'attaque était mortelle. Rentrée scolaire euti kosalama bongo na République démocratique du Congo. Tomonaki to totalaki mpe baenseignant balobaki nini? Avant bazonga, il faut 500 $ ya salaire. 500 $ égale rentrée scolaire. Pas de 500 $, pas de rentrée scolaire. Est ce que bazwi 500 $? Yango tokoyeba yango awa. Eloko ya makasi ezali boye, yaya. Or est-ce que gratuité ya enseignement primaire ezali kocontinue to bastoppe? Toyoki lokola bastoppe yango, mbongo wana batia yango na effort de guerre. Oh, comment mbongo ya enseignement batia yango na effort de guerre, kasi tomoni ministre ya sport azwi plus de 700 kingani million mpona kotonga bastade na Njili na koréhabiliter stade? Est ce que wana ezali normal? Yango tokosolongo kaka na émission ya lelo. Il y a une maman oyo nabengaki na ntongo, natuni ye: "Comment ça va?" "Ça va un tout petit peu, par la grâce de Dieu." Nabi: "Un tout petit peu, pourquoi?" Abi: "Bana bazongi classe, naza na bango 5, mibale bazongi, misato bazongi te." Nga tuni: "Oh, gratuité de l'enseignement?" "Oh papa Jino, kolobela yango kutu te, etikala kozala te, eza mpe te, balongoli yango, balobi bazoinvestir mbongo na guerre." Ngabi: "Oh, mais Félix awuti tosala barencontre avec Paul Kagame, awuti totinda bagénéraux na Rwanda. Apparemment makambo ya guerre eza réglé, kala mingi te bakoyokana na bango na comédien mosusu tozobenga Nanga e bango nyonso, patron na bango aza moko, Paul Kagame, na nsima ya baoccidentaux. Mais problème ya guerre eye kosala nini? Mais soki toza vraiment na problème ya guerre, eke faut totya mbongo, tobomi enseignement, tofavoriser comment il s'appelle, Didier Budimbu, azwa 700 millions mpona koréfectionner bastade, azwa lisusu 70 millions mpona kotonga stade na Njili. 770 millions de dollars qui vont être dépensés alors que nous sommes en guerre." Yaya, escroquerie na niveau ya Congo ekomi makasi. Tokende awa na Lubumbashi wa ntanshi. Tala degré ndeko oyo azali koescroquer bato. Azwi baeteni eteni ya ndambu ya ba 200 francs, 200 francs, akangisi kote oyo nzoka ezali bapapier. Soki oye afuta mbongo, akontele yo mbongo kote miteni kaka ya ba 200 francs, na nsima kuna eza ba 10 francs. Yaya, na comprendre yango te, magie nini oyo motu asali? Yaya, escroquerie na niveau oyo epesi ngai mpasi. Yango mpe tokolobela yango. Kasi escroquerie yango ekomi na niveau boye mpo na nini? Mpo na mboka ezokende mame mame, to ezali kaka mutu azali na mayele ya mabe? Tokotala yango mpe kaka na émission ya lelo. Ah, tutolola makuta. Eyofo. Mona contrefacteur, leta aona mambo ile bamwishi beko nafanya umutorshe na huku bamuone angari eku nabeba makuta, analamika na super glue mupapier mbili, eku naikunja hivi, inakuya papier tatu. Donge kama anapanga hivi, angalie papier mbili mbili, mwenye kuilamika na super glue huyu bwana huyu. Yaya, nyonso ya nkuku ebandi kobima na mpwasa. Eske boyebi lisusu histoire ya Notre-Dame de Paris oyo ezikaka? Notre-Dame de Paris wana ezikaka, yaya, nani nde atumbaka yango? Incendie ewutaka wapi? Soki otali Notre-Dame de Paris na l'époque wana, ezalaka na basigne ya mabe likolo na yango. Je crois bamonaka Notre-Dame ya kala wana, bamonaka yango. Kasi bato bazwaki bacotisation partout na monde entier mpo na réhabilitation ya Notre-Dame ya Paris wana. Ntango baréhabilite yango, yaya, toyebi te oyo nini ekomi mpwasa boye. Tala bastatue oyo batie na kati ya église, ngai moko epesi ngai somo. Yaya, oyo toloba nini? Tokosolaka kaka na émission ya lelo. Voilà les nouveaux vitraux de Notre-Dame de Paris qui a brûlé. Hein, on se demande comment elle a été brûlée d'ailleurs, cette Notre-Dame. Voilà par quoi ils vont remplacer ces vitraux de l'art contemporain. Alors attendez, je vais vous en mettre un autre. Je vous garde le meilleur pour tout à l'heure. Mais sans déconner, voilà ce qu'on veut faire. Détruire nos églises pour rebâtir des églises, comme je vous ai dit une vidéo. Et je vous ai dit, ce sera même des lieux de culte où on pourra adorer le diable. Yaya, mokili oyo ezali mpasi. Nayebi te, baafricain, ntango tokokende mikolo ya mikili ya Mpoto, tozali kos'intégrer te. Mpo na nini? Balobi soki okei esika, okuti bato bali kobina na gauche, yo mpe bino na gauche. Bandeko bali kobina na droite, yo mpe bino na droite. Ya likambo ya pasi mpe soni. Tala ndeko africaine oyo, ye ali kofrauder bongo train. Ya train ezali combien? Afrauder métro. Tala ndenge ali komata esika bazwaka métro, akwea kuna mpona afrauder, pardon, métro. Est ce que mbongo ya kosomba billet to ticket to tag ya métro ezali te? Ya solo wana, ya solo wana, pasi, eh? Tokozongela kaka na émission ya Découvrez rencontrepresquegratuit.fr, la plus grande plateforme de rencontres amoureuses sur Telegram et WhatsApp. Service disponible sur la plateforme Rencontres amoureuses, offres d'emploi, opportunités d'affaires, écoute et conseils. Nous connaissons tous quelqu'un qui est fatigué de son célibat et qui aspire à rencontrer la bonne personne. Parlez-leur de rencontrepresquegratuit.fr et invitez-les à rejoindre notre chaîne sur WhatsApp et Telegram. Retrouvez le lien d'abonnement sur notre page Facebook. Pour plus d'informations, écrivez-nous via WhatsApp au +43 681 84 59 59 74. Rencontre presque gratuit.fr est le produit de la marque www.presquegratuit.fr, le plus grand centre commercial européen en ligne. Mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone. Soki ezotambola, bachéri bazokwea mayanga. Na retrouve douce, tendresse, affection epa na yo. Nasalelo nini mpo ndimake nakupendaka sana? Shitakwacha. Mbote et bienvenue na émission oyo esika nyonso tu bozwami. Ngai, nkombo na ngai Tata Pelende. Yaya, merci, esengo, grand plaisir na kokutana bino susu na ntongo ya lelo mpona kosolola mambi matali ekolo Congo na biso démocratique, mais aussi bapays nyonso ya Afrique. Na sote biso, mesdames, messieurs, tokoloba pays France, tokoloba Gabon, tokoloba États-Unis, tokoloba bainformation nyonso tout général. Je crois bomoni yango na sommaire kuna. Soki tozwi temps nde tokobetela oyo lisolo oyo, comment est-ce que mwana mwasi après 12 mois ya grossesse aboti bongo libanga ya monene. Oh, makambo eza na mokili ya, mais soki tezami te, tosolola nano oyo etali mambi makambo ezali koleka na mokili oyo ezali kopesa ngai mutu koswa. Tosengi na yo os'abonner soki mbala liboso omona biso. Yeba ke awa tos'abonnaka, c'est la famille. Bienvenue, partagez, mpo makambo oyo tosololaka awa, masolo oyo tobetaka awa, ezalaka mpo na biso te, ezalaka pour toute la communauté. Yaya, peut-être ozalaki na mwa kokoso ya likambo moko songolo, ntango olandi awa, tindeli yo, yo ozwi solution na yango. Yango tosengaka na yo, yaya, topartageaka chaque fois, opartage et puis totiaka baj'aime, baj'aime, j'aime, partage. Pourquoi? Mpo tolingi communauté oyo ya Radio Lokole ekoma, tokoma ebele. Rappelez-vous, tolobaki toza na opération 40 000 abonnés. Merci, cela nous va droit au cœur. Ngai na la femme à la taille d'une tige spaghetti, ni courbure ni virage. Totikali na quelques tiers seulement. Yaya, botia kaka, tuna papa os'abonna déjà, mama os'abonna, yaya mwasi, yaya mobali os'abonna déjà. Totikali na quelques poussières, tokoka 40 000. Bosalanga plaisir, avant fin du mois oyo tokomi 40 000, ekozala esengo mingi. Voilà, ya lelo tokosolola, tozo kosolola makambo ezoleka na mokili. Ngai ezopesa ngai motu koswa ya kosakana te. Tokobanda bongo na information ya Constant Mutamba. Constant Mutamba, mpona baoyo bayebi te, azali bongo ministre ya justice ya République démocratique du Congo, actuel ministre ya justice oyo azokotika bongo batache ya rouge na elamba ya pembe. Ya solo, tobali koyoka nungunungu, c'est comme si mokonzi na ye to premier ministre allait lancer défi contre ye, je ne sais pas pourquoi, mais là on ne confirme pas yango, tokotelema sur yango te. Ntango bayi koloba baministre ya TikTok, est ce que to baministre ya buzz bayi kosala allusion na ye to te? Mais oyo toyeke, Constant Mutamba azali kosala mosala oyo ezali komonana na miso ya bato. Toyokaki après ba incident to mutinerie oyo elekaki bongo na prison ya Makala, ntango ayaki kosala visite kuna, abaki oyo ezali sabotage, bazo kosaboter chef de l'État, mais baauteur ya makambo oyo bakozala sanctionné, puni. Après wana, tomonaki police scientifique bakendaki bongo na bureau ya Constant Mutamba, ministre ya justice, epai bakutaki batiaki poison. Bacollaborateur ya Mutamba bazalaki contaminé, empoisonné. Plus tard baye kovérifier, ye moko azalaki na poison. Akendaki bongo na mboka Cuba, évacué rapidement na frais ya gouvernement mpona kotraiter nzoto, azonga bongo kolongolo. Dieu merci, tokola toyokaki bankumu balobaki, bapasteur balobaki, bato nyonso. Yo mpo otala ngai, mutu moko te azalaki na besoin to na posa ya Constant Mutamba akufa. Constant Mutamba akufi te, azongelaki biso sain et sauf, kaka lokola bakoko baprometaki. Mais ye moko asalaki discours, alobi yango ezalaki poison moko mortel, batielaki ye poison wana na objectif ke atika mokili oyo. Okoboma ye na mpo na nini? Est-ce makambo oyo Mutamba azalaki kosala to azali kosala eza bien mpo na république to ezali mabe mpo na république? Yo moto olingi oboma moto osala malamu, donc veut dire bino na mboka oyo bolingaka kaka bato oyo baosala makambo mabe, bato oyo baodétourner bamillion, bamilliard de dollars. Yaya, bozo koboma bango te, bozo kotia poison te, bozo koféliciter kutu bango. Kutu bolongoli nkombo ya moyibi, bokomisa nkombo ya détournement, bomasquer yango. Honte à vous. Kasi Nzambe asali longonia, azongi na mboka engumba Kinshasa, batraiter, akomi nzoto kolongono, bayambaki ye lokola roi na ministère. Yaya, tomona makambo okala. Bamisusu tomonaki aye na ministère, babengani ye, bazo kozomela bango sera remaniement, mais ye akendaki, mwana azongi. Batravailleur, bafonctionnaire ya ministère ya justice babi, en tout cas papa azongi, bayambi ye lokola roi. Ezalaki na impact na idéologie. Kasi toyoki Constant Mutamba kozonga, azongi awa, il paraît abimisi lisusu 1000 prisonniers oyo bakala bango eza kaka mame mame. Est-ce que c'est vrai, 1000 prisonniers wana babimi, to ezali na projet? On n'a pas de confirmation, mais soki tozwi confirmation, tokozonga mpo toya koyesa bino. Mais il est vrai que déjà aprometaki après 400 ou 500 prisonniers oyo babimaki wana, bamisusu mpe balingaki balanda. Peut-être ezwaki retard mpo na ndenge azwaki bokono, mais sika bazongi. Est-ce qu'il a déjà entamé le processus, 1000 wana babimi, tozali projet oyo 1000 bakobima? De toute façon, toza sur na ye, bakobima. Totikaka kotinda bato na prison mpo na makambo mosusu eza mikie, badélits ya mikie. Eza na makambo mosusu, eza na bainfraction mosusu ekoki kosila kutu à l'amiable. Eza na bainfraction mosusu ekoki kosila kaka na commissariat, na conteneur, bosilisi yango mpe esili. Mais comme la loi les plus fort, lokola bazuzi, ndenge tozali koyoka, bazuzi mosusu bakoma balinga mbongo. Okomona zuzi ya koti abandiki magistrat oso basala 27 veste, aza kosomba bajeep, bamapango ebele benini, mbongo ya corruption. Heureusement que Constant Mutamba ali wana. Yango soki ali kotia makambo na tout droit, bakolinga te, bakolinga te, bakolinga kaka makambo ekendaka kaka mame mame. Ke lokola Nzambe aponi atia makambo tout droit, yango peut-être baali koen vouloir ye. Mais Dieu merci, il est rentré. Suivez plutôt, tosélectionné mpo na bino tout un chapelet, toute une litanie ya ba grand moment ya arrivé ya kei ya ministre Constant Mutamba na ministère ya justice. Bolanda. Manquent pour vous exprimer ma gratitude. L'attaque était brutale. L'attaque était sauvage. L'attaque était mortelle. Mais grâce à Dieu, grâce au soutien du chef de l'État, grâce aux multiples prières congolais et des Africains, je regagne de nouveau la terre de nos ancêtres. Bonjour à tous. Bonjour. Je tiens à vous remercier. Merci. Ma gratitude. Je disais que les mots me manquent pour vous exprimer ma gratitude. L'attaque était brutale. L'attaque était sauvage. L'attaque était mortelle. Mais grâce à Dieu, grâce au soutien du chef de l'État, grâce aux multiples prières des Africains, je regagne de nouveau la terre de nos ancêtres. Panafricaniste. Les différents messages, les différentes mobilisations que vous avez organisées témoignent du soutien que vous apportez à la lutte noble que nous menons pour le redressement de notre justice. Sur instruction du chef de l'État. Ça veut dire que le peuple congolais vient de me dicter la méthode à adopter pour guérir notre justice de sa longue maladie. Je vais donc plus que jamais travailler pour continuer à honorer le chef de l'État et à ne pas décevoir le peuple congolais. Amen. Ça veut dire que on n'échange pas des méthodes qui gagnent. Nous allons, Bango na bango bokufa ensemble. Yo kenda liboso esimba te. Nous allons poursuivre sans relâche et avec beaucoup plus de fermeté encore. Les réformes courageuses et audacieuses que nous avons amorcées. Seule la justice élève une nation. De tout temps, de tous les ans, de tous les siècles, il y a des hommes qui se lèvent contre les injustices. Et nous allons nous inscrire dans cette démarche-là. Nous allons démanteler tous les réseaux mafieux qui ont mis à genoux notre pays. Yaya, rentrée scolaire oyo esalami na République démocratique du Congo, tomonaki yango na bilili kutu, tolakisaki yango awa. Baenseignant bazalaki, nayebi te tobenga yango symposium, forum to rene, nayebi te. Avant rentrée, misusu kutu batiaki bongo bapancarte ya motu, balobi 500 $ ya salaire égale rentrée scolaire. Est ce que bandimi bazwi arrange agreement, balobaka na anglais, na ministère ya enseignement mpona bazwa 500 $ to bazwi yango te? Mais ce qui est vrai que rentrée scolaire esalamaki déjà na République démocratique du Congo, ça fait déjà 2 ans to 2 ans ou 3 ans oyo ba mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi adéclaraki bongo to alobaki gratuité ya enseignement. D'abord ebandaki gratuité ya enseignement ya étude primaire, baécole primaire nyonso tout. Gratuité wana ezalaka déjà na kati ya na constitution na biso ya gratuité wana. Oui, c'est vrai, mais président Tshisekedi aye koappliquer yango. Kasi baparent ebele basepelaki gratuité, gratuité, bana oyo babandaki kotanga te bakomaki kotanga. Est ce que gratuité yango obanda ebanda esimba to esimba te? Tala kunteki, tala kumamba. Est ce que ndenge balansaki gratuité wana ezalaki au moment opportun? Puisque gratuité wana eza, ça n'avait pas tombé du ciel, eza eloko oyo esalama, ekomama na constitution. Eza bapays kaka na République démocratique du Congo te, bapays lokola ti Burundi. Burundi ezalaka enseignement primaire ofele. Bapays eza légion, bana batangaka ofele. Donc budget déjà gouvernement a voté yango. Nayebi te, à l'époque ya sénateur à vie, mwana mboka Joseph Kabila Kabange, ba bandaka processus wana te. Mpona babandaka kozela nini? Est ce que bakokisa fond to ezalaki peut-être bamonaki c'est pas encore le moment opportun? Là, on peut pas rentrer dans ma polémique. Mais ntango président Tshisekedi ayaki mbala baka baki no rentrée scolaire oyo gratuité eyimaki, bato bayimaki yimaki. Tomonaki mpe kutu ezalaki couteau tiré entre basango na ministère. Kutu ekomaki na niveau baécole conventionnée catholique, elakisi baécole oyo eza entre parenthèse ya l'État, bapesa yango na responsabilité ya basango bazwa yango. Ekomaki na niveau l'État alingaki abotola baécole na ye epai ya bakatolike mpo na moyen te. Bamekaki, esimbaki te. Oui, soki batiaka moyen eke enseignement wana ezalaka gratuit, oui, ezalaki gratuit, oui, mais bafutaka baprofesseur, elinga ozala bien. Est ce que baprofesseur babandaki kofutama to bandaki kofutama te? Ngai epesi nga mbilinga mbilinga. Toyoki lokola sika wa boye gratuité ya enseignement bakati yango. Est ce que ekatami ya solo to ya lokuta? Tozo kotia yango na conditionnel. Bakati yango, balobi pare mbongo ezokufa mingi na guerre, effort de guerre. Erappeler nga ntango ya Mzee Laurent Désiré Kabila. Yaya seri wana, babanke ebandaka kala, bato batiaka bambongo na banki. Okende kozwa mbongo na banki boye, o compte nango vide. O mais nazalaka na 2000 $ na kati ya compte na nga, o compte boye naza na 10 000 $ vide. Nini? Mbongo, effort de guerre. O bato balela ya seri wana, effort de guerre, effort de guerre. Sika boye balobi ipare enseignement gratuite ya primaire esili. Mbongo wana ekende na effort de guerre. Nayebi te, j'ai pas de conférence, osolaka pembe. Parce que confrère na biso Gino nde moto alobi yango mpona kotika ye boyoka ndenge azokoloba. Pourquoi effort de guerre? Esika etuki mitema na biso, epesi biso mwa motu koswa ya kosakana te, surtout nga si et seulement si ezali ndenge wana. Oh. Comment enseignement oyo il faut ezala gratuit na constitution ebandaki, président alobaki yango ebandaki mpe deja mwa moke moke, banda bandaki kotitibe, mais mwa moke moke bakata yango mpo na mbongo oyo batiaki eke na effort de guerre. Au moment où tomoni na ministère ya sport, ministre ya sport bapesi ye soki 70 millions to 700 millions, quelque chose comme ça, mpo na batonga stade na Njili. Pare batonga stade na Njili, baréhabilité soki bastade, soki stade nini, soki bade so stade yango wana. Yaya, entre kotonga stade to koréhabilité stade na bana éducation de base, qu'est-ce qui est primordial? Tala kuntseki, tala kumamba mboka oyo, mboka oyo, mboka oyo. Est-ce que par exemple na bavoyage, bafrais de mission oyo mbongo ekendaka ebelebele, bokoki kofanda te, voyage esila, mbongo wana ekende peut-être na gratuité? Yaya, na suka ya émission oyo tokopropose yo okotala ce qui se passe na Gabon. Président ye moko adiminue basalaire ya bato nyonso, kobanda ye moko. Nakotela bino mpota eservi d'exemple. Nga sikoyo opesi nga motu koso yango wana, bato babali kovivre na Congo ono tozovivre kaka par grâce à Dieu. Grâce à Dieu ndenge nini? Na lisolo oyo confrère Gino abeti, nasepeli nango, aexpliqué brièvement. Il paraît abengaki mama moko na Congo, mama bino, en tout cas awa biso awa Nzambe asungi biso, courant ekei te pendant 2 jours, mai ekei te pendant 2 jours. Oh, eza est ce que Nzambe po asunga, il faut asunga mpo courant ekende te 2 jours, mai ekei te 2 jours? Oh, eza droit na bino, mai ekoki kokende te, courant ekoki kokende te. Afrique du Sud par exemple, papa Fiston opesaka exemple Afrique du Sud mpo ya nini te? Afrique du Sud eza développé te? Te, Afrique eza na Afrique. Topesaka exemple ya Afrique du Sud mpo eza na Afrique lokola Congo mpe eza na Afrique. Bamboka mosusu ya Afrique awa baza kutu na problème ya courant na Afrique du Sud, mais courant ekendaka te. Y a eu un temps oyo bakoki bandaki kokende, ebandaki kozonga, mais ezalaki chronométré. Bayebi ke courant ekende heure boye, ezongi heure, bapesi yo temps osala makambo na yo. Sika barésoudre yango en peu de temps, courant ezokende lisusu te. Mais biso toza na babarrage Inga 1, 2, 3, ipare so mpe 4 ezalaka, nayebi te. Mais ekomi so omoni courant, omoni courant boye ekomi, donc mpo moto amona lotiliki ekomi grâce moko boye. Balibanais, baindien, bachinois oyo bobengaka mindele wana baosala mbongo na bagroupe électrogène. Mpo na nini lotiliki ezali te? Ekomi grâce na ndenge nini? Est ce que mbongo bavoyage wana, on ne peut pas investir mpo na courant ezala te? Nasepeli na président ya Gabon, apesi bakonzi ya SNEL na bango kuna, ministère ya SNEL na bango kuna ultimatum ntina 2025 ave sila courant, il faut ezala partout na Gabon, même na village. Est ce que eza baexemple ya kolanda te? Eza baexemple ya kolanda te? Dans tout ça, nali koloba te, yaya, banani babebisa mboka oyo? Je crois eloko Constant Mutamba osala, il doit aller jusqu'au fond. Bapasteur babebisaka mboka oyo sur tous les plans. Bokokende mpo bakonzi bosenga bopesa biso 700 000 $, tosala prière mpo guerre esila na Est. Yaya, nani ayesi yo ke guerre esilaka na prière? Soki guerre esilaka na prière, entre parenthèse, oyo babaka bana ya Nzambe baisraélien, mpo nini guerre esila na prière te, malgré bavrai israélien bazalaka? Biso bacongolais, bavrai israélien, yaya, congolais so sikoyo aliwa ba nga aza vrai israélien. Bavrai israélien nde biso bana Nzambe Congo, parce que kombo ya Nzambe ezalaka Congo. Oyebi yango, Congo avec K. Moi, j'ai toujours dit, pour un départ meilleur, tolongwa na kombo ya Congo asie wana, longwa nanu se wana, tozongisa yango K, bokomona départ na biso soki kozala. Mpo ani baisraélien, force na yango ezalaka na armée. Est ce que soki osambela, oza na baarme te, yo ogagner guerre? C'est pas ça. Bapasteur, tokozongela bino lobi. Mais nalingi kotala nanu mwa analyse mokie ya confrère na biso Gino, que je salue en passant, aux États-Unis, ndenge aexpliqué oyo amonaki wana sur makambo ya gratuité na baanalyse mokie mokie. Suivez Gino. Il y a une maman oyo nabengaki na ntongo, natuni ye: "Comment ça va?" "Ça va un tout petit peu, par la grâce de Dieu." Nabi: "Un tout petit peu, pourquoi?" Abi: "Bana bazongi classe, naza na bango 5, mibale bazongi, misato bazongi te." Nga tuni: "Oh, gratuité de l'enseignement, oh papa Gino, kolobela yango kutu te, etikala kozala te, eza pe te, balongoli yango, balobi bazoinvestir mbongo na guerre." Ngabi: "Oh, mais Félix awuti tosala barencontre avec Paul Kagame, awuti totinda bagénéraux na Rwanda. Apparemment makambo ya guerre eza réglé, kala mingi te bakoyokana na bango na comédien mosusu oyo tozobenga Nanga e bango nyonso, patron na bango aza moko, Paul Kagame, na nsima ya baoccidentaux. Mais problème ya guerre ekosala nini? Mais soki toza vraiment na problème ya guerre, eke faut totya mbongo, tobomi enseignement, tofavoriser comment il s'appelle, Didier Budimbu, azwa 700 millions mpona koréfectionner bastade, azwa lisusu 70 millions mpona kotonga stade na Njili. 770 millions de dollars qui vont être dépensés alors que nous sommes en guerre." Nakangi parenthèse. Na mama nalobi na nga, alobi kutu Nzambe asali biso grâce, ça fait 2 jours courant ezokende te. Bandeko, place nakomaki na suka yango na bandeko bozolanda nga, pardon, boyoka nga mpo boréfléchir. Un autre humain qui réfléchit, soki aza vraiment maladi te, ndenge nini akoki koimaginer ke mai soki ebimi na pompe to électricité, courant ekatanaki, ezongi, Nzambe moto asali grâce? Vous ne trouvez vraiment pas que l'Église nous a détruit moralement, mentalement, spirituellement, émotionnellement? Nous sommes devenus des idiots, pour ne pas dire des paraphréniques. Bandeko, ndenge bokoki comprendre que moto azoraisonner que: "Ah, papa Jino, lelo ça fait 2 jours mai ezobima na pompe, vraiment Nzambe asali biso grâce." Donc Nzambe azosala bato grâce mpo mai ebimi na pompe. Bandeko, toa maladie, toa na problème. Regardez basoi-disant pasteur, en commençant par Marcelo, bateyaka lisusu Bible te, baanalizaka so bachapitre te. Oyo nyonso basalaka, bakoma bachroniqueur, baanalizaka kaka bamakambo ya vie sociale, bazopesa imagination na bango, bazotransmettre yango, bazolakisa vie na bango, bamenaka à travers baprédication na bango. Et le choc yango wana, ndenge nini yo moto kolamuka, bapesi yo mbote: "Bonjour mama Lidi Tonga." "Oh, par la grâce de Dieu, ça va. Mboni kuna?" "Ah, ça fait 3 jours tolie te. Oyebi papa na bino bafutaka ye lisusu te, bana kutu bazongi classe." Mais nabi: "Grâce ya Nzambe eza wapi?" "Oh, parce que tozo respirer." Mais nabi: "Mais tout le monde respire, même les animaux." "Oh, Nzambe kasi moto asala biso grâce." Nabi: "Oh, bongo." Na mituni, natuni na définition toyekola na classe ya grâce, ezali faveur oyo bazwa koaccorder na moto azomériter yango te. Mais sikoyo ekóma na Congo, mbote ya pamba: "Par la grâce de Dieu." Boliaki, par la grâce de Dieu. Bokendaki mosala, par la grâce de Dieu. Osombaki motuka, par la grâce de Dieu. Donc Nzambe moto asalaka wana. Mais pasi ya Congo ezosila te, par la grâce de Dieu, n'est-ce pas? Je laisse tomber les politiciens, c'est le plus grand crime, surtout na Congo. La classe politique, majorité, minorité, tout ce que vous voulez, ce sont des vrais problèmes pour le peuple congolais. Les opposants et les gens qui dirigent. Bango nyonso, ba maître na bango eza mindele, en commençant par Alain Dos. Mboka oyo tozoluka mbongo ya minduki. Félix, bavoyage ezosila te. Pendant 5 ans, il a voyagé près de deux tiers ya temps nyonso azalaki na pouvoir. Pendant 5 ans, alekisi yango libanda, ayaka na Congo na visite. Il est toujours parti en dépensant des millions, en moyenne de 2 millions par jour, par voyage. Et voilà les Fayulu, les Bemba, les Katumbi, toute cette pourriture de la classe politique, ce sont des comédiens qui travaillent pour l'empire Imatuti. Qui travaillent pour l'empire Imatuti et qui est là pour servir les égos des Occidentaux. Soki tolamuki te, soki totelemi te ndenge totelemelaka Hippolyte Kanambe, nous avons un sérieux problème. Yaya, kaka na République démocratique du Congo, nayebi te nani ayemba nzembo oyo, musicien oyo, escroquerie yeye moyibi ye Pepe Kale, hein? Pepe Kale, je crois. Ya tolema pasi ezali pa bato. Tellement les gens souffrent en République démocratique du Congo en particulier, mais généralement en Afrique. Alors, les gens se permettent de faire n'importe quoi pour na kogagner kaka katuku bianza, pour na kozala na makasa ya nkembo. Eya, tala degré escroquerie, mutu azo escroquer batu, azwi ba billet ya mbongo, eya, oh, nga moko epesi ngai mutu koswa. Epesi ngai mutu koswa. Donc, soki mpe aza changer, soki mpe asalaka nini, c'est-à-dire aza na baliasa bambongo. Par exemple, kota mutu koto oyo eza lokola nayebi te mbongo ya Congo ezalaka bafranc banini. Bon, totia yango lokola na monnaie universelle mpo tocomprendre. Kota likolo eza lokola badollar, ba 100 $, ba 10 $ conso. Kote ya se eza lokola ba 1 $, bambongo mosusu. Soki oke mpa na yo change mbongo, ozwa mbongo, mona akozwa mbongo akomi boye, kote oyo eza montant mosusu, kote oyo montant mosusu, akontele ekoki, azwi, apesi yo ndenge akende. Yo ntango okende kuna, oke vérifier, obimisa, botala mbongo eza de kote oyo eza par exemple 100 $, kote eza 1 $. Escroquerie ntina niveau ndenge nini, yaya? Escroquerie ebandi na niveau ya pasteur, ebandi likolo kuna, eye bapasteur, ekiti ntina ti mpo na kaka kozwa mbongo, makasa ya nkembo. Où allons-nous, mes frères? Où allons-nous na niveau ya escroquerie boye? Epesi ngai mpasi, yaya. Suivez escroquerie oyo. Ah, tutolola makuta. Eyofo. Mona contrefacteur, leta aona mambo ile bamwinshi beko nafanya umutorche na huku bamuone angari eku nabeba makuta, analamika na spare kulu mupapie mbili, eku naikunja hivi, inakuya papie tatu. Donge kama anapanga hivi, angalie papie mbili mbili. Mwenye kuilamika na spare kulu huyu bwana huyu frapper, mwenye kulamika na spare kulu, shiye tunamubamba na hii mambo eku contrefacteur, eku nakombanisha Banque du Congo, eku nakombanisha pouvoir. Donc kama alisha kufanya hivi fashi ya mapapie hii, anafanya hivi huku na balula huku mbili, ye kunafanya hivi juu ya ubalula tatu. Donc mu fashi moya eko amu na avantage ya papier moya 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 moya. Fashi ya 200 000, ye kwaki utabalula 400 000. Mfano yo hii huku njo ku normal, ku normal huku makuti ku 1 2 3 4 5 6, iku 120 000. Kula anafanya bwinji ko huku tuna balula 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Est égal à 200. 200 000. Donc 120 000 est égal est égal à 200 000. Donc njo bwinji bule uyu bwana ekunafanya, ekunakuya na makuta hii kubantu. Njo huyu tunabamba na hii makuta ile ekunafanya hii frappe. Vrai ou faux? Vrai ou faux? Est-ce que unajua ke biku punissable kuleta? Okay, leta hii makuta kwa Yaya, tout à l'heure là, je parlais de la gratuité enseignement dans la République démocratique du Congo. Gratuité à primaire. Oh, bah, est-ce que il paraît, bakati yango pour un effort de guerre, mais je n'ai pas confirmé. Papa Fiston, yo lo baki, oh, est-ce que bakati gratuité, et ça, le coup de côté d'ami, je n'ai pas de confirmation. Tous éléments, oh, il y a confirmé na biso. J'espère qu'il a investigué et puis il y a la solution, mais tu investiguer, tu kozonga, tu as ce qui gratuité enseignement école primaire et kufi, tu allez continuer. Mais Yaya, ici, c'est pour interpeller le parent africain en général, particulièrement quoi, congolais, to, ba chrétien. Vous voulez, Qu'est-ce que vous apprenez à vos enfants? Bana nde bazali avenir ya lobi. Yo baafricain en général, bacongolais en particulier, bolekisaka bana temps na église pour rien. Oh, mwana akende ecodim, ecodim, econso. Qu'est-ce que l'enfant va apprendre à ecodim? Bako apprendre nini? Si ce n'est pas vous dire non, ndenge ezali wana, il faut tiaka dîme, il faut respecter basali na Nzambe, oh dîme, ekora, n'importe quoi. Chers parents africains, chers congolais et congolaises, yaya, oza na mwana, apprends à ton enfant un métier. De tout ça commence d'abord na ndako. Papa, tu es chroniqueur, tu es journaliste, tu es footballeur. Bana na yo bayeba kosala journalisme. Papa, tu es caméraman. Bana na yo bayeba caméra. Papa, musala kosalaka bana na yo bayeba yango. Peut-être ekozala lignée ya famille mobimba. Papa, tu es boxeur. Oh, bana nga basala bana basi bako boxer te. Non non, oh, bana bana Ali Forema bazala nini? Soki Mohamed Ali, bazala basi te. Apprends tes enfants les métiers que tu fais. Et les enfants doivent faire ça avec plaisir. Avec plaisir. Ne gaspillez pas vos temps na bana na église kuna esika wapi ba pasteur azomona mwana ndenge okola tango mwana akosa 17 18 kuna abandi kosala makambo esanga tina. Ne perdez pas le temps avec vos enfants na église oyo bopesaka bango mabonza bokabela ba pasteur mbongo. Taya, tala en Chine, comparez l'enfant africain en général, particulièrement l'enfant congolais, avec un enfant chinois. Il y a une vidéo moko na leli. Bana ya moins de 10 ans. Bana ya moins de 10 ans, bakendaka na bango classe, mais il y a un temps où baprenaka ba métier. Bakotuna mwana, yo olingo sala nini? Onga na sala coiffeur. Kuna. Bana ya moins de 10 ans bazokata suki, onga fia binga, oya moke fiette, nga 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 sala basala ba massage. Azoko yokola massage. Kokanga suki, kotia peinture. Musala bino ngai na lingaka na nga na ba losala na restaurant na ba dotumba masangu. Kuna bana ba otumba masangu, bana ba otumba masangu, bana baza ba maçon, bana ba okata suki, bana ba osa musala nyonso tout bazo apprendre bato na Chine. Et yebisanga mwana bandi kokata suki na âge ya moins de 10 ans. Et tanga bakoma na ba 17 ans, 18 ans, grand coiffeur. Qui vous dit qu'être coiffeur c'est mauvais? Est-ce que président de la République akata suki te? Yo kanisi biso OK okati suki tout simple. Ofuti mbongo. Na yo oza coiffeur à président wande moko? Est-ce que coiffeur à président za patron te? Mwana lingi kolamba, apprendre mwana kolamba, kosekesa kolamba. Yaya cuisinier à président aza patron te. Na grand boule, est-ce que baby que cuisinier à président akoleka ministre la valeur, hein? Oui bien. Oui bien. Domestique ya président aleki ministre parce que ye azalaka na président. Alambelaka président. Asolaka na président. Donc domestique ya président, aza na facilité ya koyesa président, likambo ke yo ministre faut la audience, il faut ba ko compliquer yo. Mais ya aza na président wana. Tomona makambo ebele ke ba domestique ba koti ba dossier monsieur ba ministre, tomona yango. Yebisa ngai. Siko mutu apo président faut la massage. Maman présidente, la première dame, il faut massage. So yo ke bakasa milaye milaye kuna yo okuta la président mokoni mais mwana oyo boni mwana do asa bakasi ba massage akata ko manzaka asukolo bakolo ah mwana na massage na terrible mwana ke ki massage abani ona ki mwana muki opesi opportunité. C'est ça l'avenir à demain. Mais biso ba parents africains en général congolais okomona mwana na yo azan ba talent ko dessiner. Ah, tika mama dessiner wana, kende classe. Non, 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 non. Mwana ko dessiner, pesa ye chance à dessiner. Peut-être dessin wana yango ne vi na ye. Est-ce que bokomi tosola pembe? Tala eloko mwana alingi, pesa ye orienté. Yango komona ba chinois ba osala doué. Biso bana soki mwana aza mwana moke mwana 10 ans azotanga Bible, bosepela. Oh, mwana mwana mayele aoteya. Est-ce que côté eza héritage? Tosola pembe, hein? Tosola pembe. Est-ce que côté eza héritage bandeko? Mwana oyo pena ayebi parole, mwana nga oyo akangaka ba verset biblique. Est-ce que verset biblique c'est l'argent, c'est la vie? Tosola pembe. Ah, papa Fisto, yo bongo na maloba Nzambe, tete tosola pembe. C'est maintenant ou jamais. Yaya, soki ofandaka na poto, ofandaka wapi, tala ata bandibu oyo kutu bandibu ya pamba oyo. Okomona mundibu aza na shop na ye, aza na magasin. Jour oyo bana bake classe te, omoni mundibu azoya koteka na bana na ye. Est-ce que yo nde okotekaka wana? Na Château Rouge, na Château d'Eau, bana no bayaka koteka. Osalaka ba commerce ya mokie. Papa eloko osalaka okenda kosala peinture, omemaka bana na yo. Papa oza cameraman, oza nani boye, omemaka bana na yo, bana baye bofilme. Papa yo nde ozali wana, oza photographe, oza whatever esika ozali. Est-ce que bana no bayebi ata kofungola camera? Bayebi kofilme? Est-ce que mosala oyo osalaka wana baprenaka bana na yo? Okomi hein? Mais tala bandibu, okomona mondibu ali wana na magasin, bana nde bayebi déjà. Azo préparer relève na ye. Yango omonaka mingi ba bandibu, okomona papa akoki mokolo déjà ba 60, 70 ans, ezaka kopema, bana bazwi relais po babandaki yango bana mike. Yo kutu osala compagnie, moi quelque chose, olingaka ata te bana baya na compagnie. Basukaka na ndako, oh je vais tout faire pour eux. So okufi. Tu vas tout faire pour tes enfants, c'est mieux. Balobaka nini? Si tu me donnes un poisson, je mangerai. Mais quand tu m'apprends à pêcher, je n'aurai plus faim. Oui, osala bomoi, po liwa pe yake lobaka te. Lakisa bana musala oya yo. Est-ce que komi? T'as l'exemple ba chinois. Comparer un enfant africain na un enfant chinois, bokomona. Ba image oyo epesi ngai kitoko, esepelisi ngai kosakana te. Tala na ba image oyo. Yaya mokili oyo eza très compliqué, hein. Ba Congolais en particulier, ba Africains en général, nyonso tout. Yaya, tolinga poto lokola koleka na ba mindele bango moko fwa kumputu. Fwa kumputu. Oh, on doit arranger là chez nous. Mais ce qu'on na poto yango, nous devons chercher à nous intégrer yaya. Image ba ndinga epesi ngai mutu koswa yaya. Balobaka soki oke epa bato, okuti bawa bino na gauche, yo mpe bino na gauche. Oke epa bato, bawa bino na droite, yo mpe bino na droite. ITV. Bino mpe na droite. Yaya, epesi ngai pasi video oyo. Tala, nayebi te mama oyo aza congolaise, aza ivoirienne, aza camerounaise, aza nani, mais aza africaine, tomoni wana. Yaya, azo ko frauder na metro. Epesi ngai pasi. Video oyo batindaki ngai na leli. Mama alati mpena doki, alati très bien. Pantalon na ye ya pembe, azokende, mais nayebi te mama oyo est-ce que na sac ya main na ye wana azangaki mbongo ya ticket, azangaki kwa, nayebi te. Olati kitoko ndongo mbongo ya ticket ya te. Ok, non, na okende na bimi boye, nake na boulot ya kofrauder. Ata yo moko. Ata yo moko. Bon, sikoyo bakangi yo. Peut-être oza pe sans papier, ba refoulé yo. Okoloba nini? Est-ce que baloki nga na famille to ndenge nini? Po mama mokolo yo éducation ya soki tala nde ba filme ndenge wana, video ebimi sur la toile. Soki oza na bana bazomona ke tala mama na bino afodaka metro, omoni ozo déshonorer bana na yo. Oza na mobali, batene mobali na yo video, tala mobali na yo ye, mobali na yo, tala mwasi na yo fraudeur afodaka ba metro. Yaya, ba yanke ebele, ba mama ebele surtout na Paris ba fraudaka metro fort. Mpo na nini yaya? Est-ce que na budget na bino osalaka wana ozangi mbongo na budget? Soki o mortel effort, sala budget, sa tia mbongo ya transport, mais boye ça déshonore, ça déshonore. Balobaka nini? Muyaka moko afingisa bayaka nyonso to balobaka nini? Tala kuna, tala ba africain ozo frauder. Et puis Tala ozomata mpe likolo, mati likolo, ofraude kuna, okoti. Bon, soki bakangi yo, soki oza sans papier, okoloba nini? Okoloba nini? Ata soki oza na papier, bakanga bino, yo oza oza convenable na mœurs, oza mœurs, oza motu oyo oza utile na société te, oza inutile parce que ozofraude na métro oyo moins zéro, barefoule yo to mabe ekoti. Bon, to mpe ntango obuki vitre bien public, bakangi yo, okoti boloko, okoloba nini? Vraiment, tala, ça c'est quel genre de comportement, les Africains? Ça c'est quel genre de comportement? Bamama ya boye nde okomona ye so aleki na YouTube kofingaka bato na YouTube. Bango oyo bamama ya boye, komona ye, ye azanga église te, eh? Église ezali ye ntongo, midi, poko aza wana. Oyo nga asambela ba pasteur songolo. Bamama ya boye nde omona soki bozopekisa bango, bopesaka mbongo mpa ya pasteur te, bango bapesaka. Soki pasteur na bango asala erreur, ozozongisa na nzela, bango nde bafingaka bato na commentaire. Yango bato bino ofingaka bato na commentaire wana, bazolobela pasteur na bino mpo asali mabe, mpo abongisa. Biso kutu tolingaka bapasteur koleka bino, tolingaka bapasteur na bino koleka bino, mpo bino soki pasteur na bino asali mabe, bofandi, boyimaka yimaka na se ya motema: "Ah, pasteur asali mabe." Bozoloba yango te, bozobanga, bozobanga. Mais biso tobangaka te, todressaka nde bapasteur na bino bazonga bato. Mais okomona yo mokristu, yo chrétienne, yo chrétien, yo songolo, ntango toza kutu diacre, mama diaconesse, mais na commentaire ozofinga: "Botika bosala Nzambe, boza bazoba, batufi na bino." Eh, sans pudeur. Mais yo ozodefendre pasteur, ozofinga, epesi nga chair de poule, chair de poule. Bamama nde bango bafraudaka bamétro, bamama ya mako oyo bafraudaka bamétro. Honte à vous, honte à vous! Pasi, eh? Boye pasi ya kosakana te. Oyo tolobaki te, tolobi. Voilà, yaya, makambo nyonso ezalaki ya nkuku ebandi kobima na mpwasa. Kala ezalaki mpo mona nganga, nganga azalaki kobatama, nganga salite, salite. Ozomona sikoyo benganga, banganga bakóma sikoyo ya jatance, banganga bajeep babatamaka su te. Kala ezalaka soki moto aza na bakisi, okoyeba te, akobombama, oyeba te kazalaka na bakisi, yaya. Mais sikoyo ekóma nango mpwasa. Moto aza na bakisi, akendaka baloge banini, azoloba yango ouvertement: "Ngai naza moto ya baloge, ngai nakendaka boye, nakendaki mpa mama ete." Ouvertement, ezoboma su te. Mpo na nini nalobi ndongo, yaya? Nous devons faire attention na baéglise oyo tokotaka, yaya. Basigne mosusu ezalaka na baéglise, ezali basigne ya Nzambe te. Je me demande, est ce qu'il faudrait tobanda kosambela bandako to ndenge nini? Église oyo ezalaka na France, na Paris, eh, babengaka yango nini? Notre Dame de Paris. Bandeko ya Paris, mbote na bino. Bandeko nyonso ya Paris to ya Europe to ya monde entier bayebi Notre Dame de Paris. Notre Dame de Paris oyo ezikaka, ça fait combien d'années? Quelques années passées ezikaka. Mais avant ezika, Notre Dame wana, nayebi te eza soki, bon, nayebi te soki mpe l'église de plus ancienne, soki mpe, je ne sais pas caractéristique na mpe l'église wana. Mais soki otala église Notre Dame ya catholique wana, likolo yango batia makaku, batia bazombi. En fait, ezalaki na makambo ya bien bien te, Notre Dame wana. Excusez-moi, nayebi te ezikaka mpo na nini. Est ce que bango moko bazikisaki yango mpo na nouvelle formule to Nzambe nde atumbaki yango wana? En tout cas, nayebi te, je ne peux pas dire, oyo nao maîtriser te. Mais pourquoi je parle de Notre Dame ya Paris wana, yaya? Ntango ezikaka, ya eu cotisation presque monde entier mobimba. Les gens ont compati mpona destruction, mpona incendie oyo esalamaki na Notre Dame wana. Bapesa bambongo, bacollecte bafonds mpona bato église wana. Église wana batongi yango, esili. Mais yaya, ekomi plus pur ke ndenge ezalaki. Est ce que, nayebi te, bandeko oyo basambelaka na Notre Dame de Paris, baza ya catholique wana, tala basigne oyo eza na kati kuna wana, bazoprône homosexualité noir sur blanc. Ah, papa Fiston, yo mpe moto ya catholique, obandi kolobaka bacatholique. Ah ah, faut toloba yango mpo mabe esi ekoti mpe na église. Finalement, on ne sait pas où prier. Yaya, topekisi yo église na yo te, mais ngai namoni funa losambela na bandako. Yo moko pasteur, mama pasteur azali wana, bana bandimbo vandi wana, mabonza biloko na bino kolia. So bolami, bolia na ndako, mabonza na bino yango wana, mbongo ozwaka, mabonza na bino yango wana. Mpo onana mba okokimela wapi ya badessin oyo batie na baéglise? Bana mibali mibale bapesa na babisous. C'est quoi? C'est pas l'homosexualité? Epesi pasi. Plus pire encore, yaya. Omoni na baeglise catholique ezala badesi batiaka likolo kuna batie foto ya kadi ya mpemba ya okotiaka te. Yango wana tala oyo eza émission ya éveil ya conscience, il faut totimbisaka bino, yaya. Tala nde moto ya expliquer ekorévolutionne makambo ebele, yaya. Okoregretter soki kutu ozali parmi bato oyo bacontribuaka mpo na Notre Dame wana batonga yango, okoregretter mbongo na yo. Pasi. Où allons-nous, yaya? Où allons-nous? Est-ce que eza te mokonzi ya mboka wana France balobaki la bête est là? Epesi mbilinga mbilinga. Wana esika tokozongela sikoyo pasteur Marcelo. Ne ratez pas lobi mpona pasteur Marcelo. Lobi osaki tofanda mpo elobaki catholique basalaka idolâtrie, basambelaka bamort. Ebongo yo moko Marcelo, toza na lobi, toza na lobi. Marcelo, tala image. Voilà les nouveaux vitraux de Notre-Dame de Paris qui a brûlé. Hein, on se demande comment elle a été brûlée d'ailleurs, cette Notre-Dame. Voilà par quoi ils vont remplacer ces vitraux de l'art contemporain. Alors attendez, je vais vous en mettre un autre. Je vous garde le meilleur pour tout à l'heure. Mais sans déconner, voilà ce qu'on veut faire. Détruire nos églises pour rebâtir des églises, comme je vous ai dit une vidéo. Et je vous ai dit, ça sera même des lieux de culte où on pourra adorer le diable. Bah, c'est un peu comme, hein. C'est tout comme. Hein. Excusez-moi, mais une église reste une église, une cathédrale, c'est une cathédrale. Je veux dire, les vitraux doivent être en harmonie avec Dieu. Là, il n'y a rien à voir avec Dieu. Il faut arrêter. Et regardez celui-là. Sans déconner. Sans déconner, où on va? Franchement, on n'a pas l'impression de se croire dans une église. C'est bien, ça va être un lieu de culte, comme je vous ai dit, pour adorer le diable. C'est tout. Donc il y a peut-être un moment, faut se réveiller. Pas que pour ça, ça c'est un détail. Mais ça fait partie quand même de la religion. C'est quand même important. C'est important. Il est vraiment temps qu'on se réveille. Pour beaucoup de choses, mes amis. Mais ça craint vraiment. Voilà, la régie me fait signe, on a largement dépassé l'état. Tolobi trop, hein? Eh, faito solo là. Moi, écoute, on va faito solo là, makam, o epesi ngai mutu koso. Mais on peut jamais finir, hein, parce que je vous avais promis, on va passer une image ya suka, o ya président gabonais. Il y a quand même les jeunes talents et présidents africains, au WhatsApp Expo, hein. Le président gabonais, après kobina ndombo na bino ya Congo wana ya, il continue à faire des exploits. Voilà l'exemple des présidents oyo tozala na mboka Afrique. Ba capitaine Ibrahim, ba président ya Niger, ba président ya Mali et consort sika donc voilà. Président ya Gabon akitisi ba salaire ya bato nyonso tukobanda ye moko tina se kuna, yaya. Apesi ultimatum, courant il faut ekota na Gabon mobimba tina ba village. Mai ezobima te, mutu akofuta mai te. Lotiliki ezali te, mutu akofuta courant te. Voilà exemple à suivre, yaya. Tala le président gabonais ndenge aoloba. La revue des salaires et des avantages à la baisse. Celui qui n'est pas content, il dépose sa démission. Pour l'administrateur provisoire, c'est 5 millions et des avantages plafonnés. Au-dessus de ça, vous êtes sanctionné. Des salaires de 10 millions, de 15 millions, de 20 millions, c'est fini. Les généraux ici, même 5 étoiles, personne n'a un salaire de 5 millions. On atteint 3 millions quand on a 5 étoiles. Et avec la durée. Et après, vous partez à la retraite. Donc 5 millions, c'est largement suffisant pour un Gabonais directeur de vivre avec sa famille. L'administrateur provisoire, donc Jean Indundu, vous êtes un ancien de la boîte. Nous vous avons choisi pour essayer de ramener l'harmonie. J'attends de vous la fermeté, le courage de me briser le système et de me faire tomber les têtes. Ils ne sont pas vos amis. C'est fini l'amitié. Retrouver une trésorerie comptable positive d'ici 2025. J'ai dit je t'accorde 6 mois. À la CNSS, il s'en sort. Donc, toi aussi, tu devrais t'en sortir dans les 6 mois. La stabilisation de la fourniture d'électricité et eau. sur tout l'étendue du territoire avant 2025. La baisse du prix de l'énergie, comme le veulent les Gabonais. La dissolution de tous les contrats des sous-traitants. Je ne veux plus entendre parler des sous-traitants. Je t'ai dit, c'est le retour aux fondamentaux. Comme au début, c'est la SCG qui fait tout. Et tous les agents de la SCG, conformément à votre droit, qui ont créé des sociétés parallèles, ils sont renvoyés. On renvoie, on renvoie. Tu me les enlèves. C'est contre la loi. On ne peut pas concurrencer sa propre maison. Pour vous accompagner et pour sauver la maison, une enveloppe de 100 milliards de francs CFA sera disponible dans un mois et demi. On ne peut se prétendre un pays développé si on n'a pas d'énergie, si on n'arrive pas à fournir de l'eau dans les ménages. Et ça fait honte. Briser non seulement le système, mais de faire tomber toutes les têtes. Il faut des exemples pour que ces derniers rendent des comptes à la justice. Les Gabonais veulent voir des résultats en l'espace de 6 mois. C'est par ça que nous bouclons cette émission, mesdames et messieurs. Nous avons beaucoup parlé, mais on a parlé ce qui est utile. Je crois que ça vous a plu. Et ceux qui sont dessus, excusez-nous de vous décevoir. C'est important que nous puissions parler. Il y a makambo oyo eloko na mokili oyo po mutu pasa kosakana te. Voilà. Et nous excusons pour la l'autre aussi tant remettre l'histoire, mais c'est qu'on a parlé aujourd'hui awa ezalaki aussi important que ba histoire oyo tobetaka, c'était nécessaire. Alors yo moto tala biso ya soki ozali na lisolo ya kopesa biso, benga biso, opia lisolo na yo. Soki obengi biso, ozwi biso te, komi tumusama te, tika audio ya lisolo na yo, tokobeta yango kaka ndenge olingi tobeta yango. Merci à la grande équipe de Radio Lokole Télévision. Merci à la coordonnatrice de cette chaîne, mama, à la femme à la taille d'une tige spaghetti, ni courbure ni virage. Nous remercions toute l'équipe et vous qui nous avez suivis à partir de là où vous êtes. Portez-vous bien. Santé de fer à tous. Chap chap. Et tchara. Découvrez rencontrepresquegratuit.fr, la plus grande plateforme de rencontres amoureuses sur Telegram et WhatsApp. Service disponible sur la plateforme Rencontres amoureuses, offres d'emploi, opportunités d'affaires, écoute et conseils. Nous connaissons tous quelqu'un qui est fatigué de son célibat et qui aspire à rencontrer la bonne personne. Parlez-leur de rencontrepresquegratuit.fr et invitez-les à rejoindre notre chaîne sur WhatsApp et Telegram. Retrouvez le lien d'abonnement sur notre page Facebook. Pour plus d'informations, écrivez-nous via WhatsApp au +43 681 84 59 59 74. Rencontre presque gratuit.fr est le produit de la marque www.presquegratuit.fr, le plus grand centre commercial européen en ligne. Mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone, soki ezotambola basheri bazokweya mayanga. Na retrouve douce tendresse affection epa na yo. Nasalelo nini mpo ndimake nakupendaka sana, shitakwacha pelende wenje.